Shalom au peuple de Dieu. Merci beaucoup. Nzambo aleki likolo a pambola yo. To zanakati ya tranche nabiso oyo ya témoignage. Alors, bien aimé dans le Seigneur, to zako partager témoignage oyo pour natina ko édifier libota na kolo. To zako partager témoignage oyo pour natina ko eba na ko ya ko talisa bana na Nzambe ba stratégie ya moini diable. Pour te bana na Nzambe ba yeba lolenge ne ba koki ko bondela afin que baba na ko ya ko longa na ba stratégie oyo ya moini diable satana. Alors, lelo to zako pesa lisusu témoignage ya ndeko moko oyo azali professeur. Ndeko yango azali professeur vraiment ayebaki na ko bongwama tango ayebaki na ko bongwama mais ayebaki na ko ya ko témoigner parce que alobaki ete papa na ko témoigner mais bon tala kaka azali père de la famille mais alobaki ete soki vraiment koki ko témoigner pour na tina na biso na makambo oyo ayebaki na ko ya kozala nango na mikolo elekanaki c'est-à-dire na vie na ye passé parce que ayebi déjà ko changer vie na ye peu ami akomi chrétien c'est-à-dire ami pesi na makambo oyo ya Nzambe. Alors témoignage yango eza nini bisiko ozolanda ngai mama papa nalingi vraiment ofungola matoi na yo olanda malamu témoignage yango eza nini ndeko azalaki na sorcellerie. Voilà nalingaki nayebisa bana na Nzambe baoyo bazali kolanda ngai eke bato ebele baignoraka le fois ozomona mutu azoloba maloba azoloba makambo koloba ete bato balobaka eke kindoki ezalaka eke nga nandimaka yango te. Peut-être bien aimé nanu ovivre bamefe ya kindoki te. Peut-être maman papa yo ozoloba ndoki eza te nanu ovivre yango te. Alors ce qui est comme milieu na vie et que vivre en gros les places pour comprendre et que la sorcellerie existe et que étant moi dans Nzambe et Seigneur omi pesa makasi pa na Nzambe pour être Nzambe abattre la yo. Avant nakota na kati ya témoignage ya ndeko professeur oyo donc nakotanga kombo te parce que ceux qui natangi kombo natangi pe na école peut-être que ba na kwa koyeba mais nazo pesa témoignage oyo pour te fortifier yo ndeko pour te pesa sous courage ya kozala prudent na vie ozala prudente na vie oyeba ndenge nini okoki kobatela bana na yo oyeba ndenge nini yo moko pe okoki komibatela par rapport ya ba réalité oyo eza na se ya mokili awa. Alors ndeko oyo eloko nini ekomelaki ye bolimbisi mwa moke avant nakota na témoignage ya ndeko elingaki napesa mwa extrait moko ya ndeko to camarade nanga moko nga nazalaki na camarade nanga moko parce que ça date vraiment de très longtemps. Alors ça date de très longtemps que tout le monde a lisusu te ndeko wana yokana yebisa yo papa na ye oyo abota ye propre papa na bota ye propre azalaki na misala ya mabe ndeko wana babota bango na nombre oyo ya 11. Alors ndeko babota bango na nombre oyo ya 11 papa na bango bandaki kosala na banko moko monene awa na Gombe. Bien aimé nazoyebisa moto moko ke français kosa yo te beauté ya mwasi ekota yo te to mobali oyo azali koya po ete apropose abala yo ekosa yo te. Premièrement linga oluka état d'âme mutu aza kosaproche na ngai état d'âme ne eza nini est-ce que mutu aza malamu to mutu aza mabe pamba te mama papa okoaproche mutu aza na misala mabe okokotisa ndoki na kati ya vi na yo mpe ndoki wana aye kodétruire pa bandeko bolisa yo ozomona papa abota bana 11 na 11 bana ayebi na kwa kobota papa ayebi na kwa kolia bana plus ou moins 9 bana 9 sur 11 alie bango puis alie na mwasi na ye oyo nazoloba oyo eza propre ami na nga ami wana akima na ndako na bango akoma kovanda na église bango nyonso bakufaka na maladi moko tuberculose na oyo aza na poto akufi na maladie moko. Bien aimé, le monde des esprits ezalaka réel. Le monde des esprits omona tili kino lelo okomona frère oyo ozolanda ngai oza na kati ya distraction olobi pese pa na Nzambe ololuka Nzambe mpo na ntina vi na yo oza na kati ya distraction. Bien aimé ntango tokomi nango eza ntan ya baloyenge te ya kokendaka na baconcert bamonako na baconcert ya bamisia mokili bazobwaka yo et après
Et après, bien aimé, nyonso eza vanité. Eloko eleki nzambe eza te. Papa wana abota bana 11 ali 9 bango nyonso bakota na mabele. Moninga wana akima ndako na bango akoma kovanda na église pour na niveau ya sorcellerie ya papa na bango. Alors tolobaki lelo tolingi tobana kwa kolobela sur la sorcellerie. Bien aimé yokanga na bisa yo. Yana ndeko moko ya mobali ye azalaki professeur, to aza professeur na école moko songolo. Ndeko wana azotangisa bana. Oh, ndeko wana azwaka kindoki ndenge nini? Azwaka kindoki ntango azalaka mwana moke azovanda epai ya tante na ye. Yango nazoyebisa na bandeko bazolanda nga nazobeta sete na tranche na biso ya témoignage. Eza mpona ntina kosunga yo ndeko mama papa ozoyoka ngai. Eza mpona ntina kosunga yo ndeko mwasi ozoyoka ngai. Toboyaka te bafamille, toboyaka te kokende kotala bafamille, me yeba place ozokende tadama bato wana ozokomela. Toyeba bisika oyo yo ozotinda mwana na yo akende. Papa mama yeba, et c'est très important. Surtout na poto, bandeko na biso poto, tellement que bazalaka tellement occupé, ebele bakendaka misala, bazokende misala, omona ndeko aza na tante akozwa mwana na ye abi aketika ye par exemple na gardinage babomba ye to aketika epa ndeko songolo na poto. Mais est-ce que ndeko songolo otiki ye? Est-ce que betadama mwana na yo ozomona mbongo, ozomona ka mbongo? Mais soki babebeseli yo mwana na yo seke babomi yo ti, parce que mwana wana azali mwana na yo na ndenge ya physique, mais na monde des esprits mwana wana akozala adversaire numéro 1 oyo ya yo. Makambo nyonso banda koyebisaka mwana wana akosalaka ngo, parce que mwana wana akozwa oyo eza orientation na bango. Ndeko oyo akei ntango akei epai ya tante ntango azalaka mwana moke batikaka ye kuna. Tante na ye lokola azalaka na misala mabe apesi ndeko oyo eza sorcellerie, apesaki sorcellerie na nini, apesaki kaka na lipa. Ntango apesi sorcellerie na lipa lokola ndeko abandaki kovanda kuna, alors moke ndeko abandi osala bavoyage astral jusqu'à ce que ndeko mpe asali badega ya makasi. Bandeko abandaki kosala, abandaki kotouche na bamambo ya famille na ye te, abandaki kotouche ka bato ya libanda, kolia bato ya libanda, kocrée baincident bato ya libanda, jusqu'à ce que grade mati bayebisaki yo ndenge oza boye po tokóma mpena général esengeli olalisa papa na yo. Ndeko abomi papa na ye biologike abota ye, esukeli wana te alalisi mama na ye, somona mama na kufu, jusqu'à ce que bandeko ne bakomi osambela baremaki makambo eza normal te, bakenda bapriere oyo nzambe alobaka nzambe atalisi bango. Eza ndeko na bino, ndeko alongo akimi lokola atangaki aye sikoyo quelque part koluka mosala. Ntango aye koluka mosala wana eza makambo ya nzoto ya molimo te. Ndeko akoti kobandi kopesa cours na bana 4e primaire. Voilà pourquoi nazobeta sete mama papa yo ozoka ngai salaka un effort. Soki mwana no azokende classe akende nzala te, parce que mwana kosenga lipa epa voisin na récréation, parce que mwana kozwa eloko ya moninga oyebi état d'âme ya moninga te. Soki azwi alie eke moninga wana aza na makambo mabe, yebe te automatiquement bakobebisa mwana na yo. Pasi oyo ozomona wana ekokoma fois triple soki batie antenne ya mabe na katikati ya foyer na yo ozomona. Alors salaka un effort ya kopesaka bana discipline ndenge rentrée scolaire ezakala mingi taboy bana bazozonga classe. Benda bana matoi na classe bisika bokei boliaka biloka bato te, ata professeur apesi loko kolia te. Yo ozomona professeur pour azoloba français mais état d'esprit noyebi te. Professeur oyo abandi kopesa bana cours, ntango azopesa bana cours azotangisa bango na monde na bango ya ténèbre babi te. Ozomona bana oyo ndenge baza bosengeli obebisa bango. Professeur azobisaka ye mosala na nzambe nazoloba ya solo nazoregrete ngai oyo babondeli mpo na ntina na ngai nazwi délivrance ebongo bana wana bayebisi eke ye bana kwa kobebisa bana. Siko professeur babisi eke akobebisa bana na nini, akopesa bango nini. Professeur ayebi tout simplement
omoni biloko batindaka bana keno voilà lobby travail manuel yelanga boye sombelanga boye salelanga boye ozomona na travail manuel atindi bango na ndako demain bosenga babota bino bapesa biso mwana nyonso to 500 bapesi bango 500 alors asali de toutes les façons ntango azwi bambongo wana achange yango mwana nyonso apesi 500 ye azongisi les 100 francs alobi 100 francs oyo olia nango na récréation osombata bonbo mais 100 francs wana ezalaki déjà bien envoûté bana plus ou moins na nombre oyo il y a 50 élèves bana 45 élèves bazwi sorcellerie bazwi kindoki ozomona bazwi kindoki bana plus ou moins 45 élèves bazwi kindoki nde papa azobisanga bi l'homme de Dieu mais nabundi na bana 5 oyo nazokoka bango te naye kocomprendre ntango naki otuna maître na biso na monde ya ténèbre maître na biso soba ete baparent ya bana oyo babundelaka baza bimposa bana na bango discipline eza très difficile ya kosala moindre tentative likolo na bango professeur abebisa plus ou moins 45 élèves na kati ya salle na ye apesa bango sorcellerie siko il fallait assister mokolo ya délivrance bademo ndenge ebimaka na kati ya nzoto professeur ntango azwi délivrance ayebi na kwa kokangola professeur abandi kolela totuni nini abi nazoka motema pasi mpona bano na BBC ozomona nazobisa moto moko eke satana asala de toutes les façons na mabota nyonso ozomona oyo ya mokili oyo enfin ke elema na ye ne fiske moko azala bien aimé ndoki moko azoloba na réunion tokendaka tolobaka ngo tosalaka nyonso alors mama papa yo verrouillé tala bisika bana no bazosakana tala bato bazosakana ba est-ce que oyebi état d'esprit na bango tala baza ndenge nini osomoni avant ya kotikela bana libertinage epai ya voisin c'est bien aza voisin mais est-ce que oyebi motema na ye est-ce que oyebi état d'âme na ye osomona est-ce que oyebi ye tika nzambe alola apambola yo professeur oyo azwaki délivrance mais le plus grand problème la professeur akomi ya korepete po ete bana abebisaki na nzela ya classe ayebi te ndenge nini bana oyo bakokangolama conseil moko avant nasukisa nazoloba boye mama rentrée scolaire eza kala mingi te mama bana bazozonga classe benda bana matoi baliaka eloko ya motu te soki mokolo wana bana olosana eloko kopesa bango te sala un effort sala bango ata tia pamba rouge bakende mais balia eloko ya motu te po ete mokili eza kobeba sika kolo yesu kristo apambola biso nyonso à la prochaine occasion ezalaki oyo ya bino le prophète Gabriel ya grande communauté ACK oza na besoin ya losambo na prophète oza na besoin ya kotuna état d'âme ya motu oza na besoin tobondela na prophète benga ngai na numéro oyo plus 243 97 68 71 071 wana soko bengi okozwa prophète en direct toza na baprès na biso plus ou moins ya 30 jours tobandi lisusu depuis 0 heure ya lelo alors yo mpe soko olingi osassocie na biso benga biso pesa sesha prière tokobondela mpona ntina na yo mpe nzambe alola kopambola yo soki yesu akutani te soki yesu azongi te tokutani lobi na ngolu na nzambe otikala malamu na nkombo na yesu amen.